Mokonzi ya mboka, ngai naza koko ya bana wana. Ngai navandi na mwana na moko ya 15, tovandi na mama ye mo samedi. Mwana akufeli biso samedi na 19 heures, batiki bana na morgue. Tosali badémarche. Lobi lundi tobi tobanda dossier, tofunda mobali, mpo biso topesaki bana na biso na mobali na mwasi te, topesaki bana na biso na tata ya bana wana. Baye koyebisa biso ke bana na biso, mwasi ya tata wana azikisi moto. Tolobi tokosolola, toza na ya pas à négocier, tolanda kaka mobali oyo topesaki bana. Nzambe asungi, tokangi tata na bango, aza na parquet. Lelo tobandi dossier, tomoni balobi tata wana azala nanu libanda. Nga nazosenga na bakonzi ya mboka, naza na mposa namona papa wana libanda te. Papa nazala kaka na cachot jusque bakokatela biso likambo oyo. Kokolisa bana eza facile te. Mayele bato bale premier bana nga kaka boye. Le 11 ya juillet, le 11 ya 7e mois a nde bayobenga biso ke mama marâtre na bango atieki, asopeli bango essence, atumbi bango. Bana balingai bakima vers ye na butu, aopuse bango na moto. Nde oyo ekomaki wana. Jour mosusu aya akangela biso na kati ya ndako, atumba biso nyonso to na kati ya ndako. Donc tellement menace eleki makasi, yango namoni eke bana mpe mpo bazala à l'aise, nde napesaki bana epa papa na ye, papa na ye oyo abote, mpo naboyaki kopesa nanu ye, mpo nayebi ke ye azalaka trop désordre, aza brutal. Nde papa na ye apesaki ye moko bana na ye. Nde oyo ekomaki, mama wana ye alobaki mama wana aza mama malamu, akobokola bana. Na ndenge aya kotumba bana, nayebi te soki bana basalaki nini. Atumbi bana na pongi, bana balalaki. Ngai aza koko ya bana, kaka ndenge ezalaka alerte. Bon, toki kaka na bato babengi, babenga d'abord petite sœur. Petite sœur nde ainforme, mpo nga na super lemba ainforme ngai. Mika nayoki balobi batumbi bana. Ngai batumbi bana, batumbi bana nani? O na mwasi ya papa Berve. Ah, ngabi tozala juste na papa Berve à 0 mètre. Ngai naza na Bombi, aza na Bombokandi. Mwasi ya papa Berve atumba bana, pourquoi? Ngabi na bando benga papa tedi, mpo tozala mingi en contact na koko, bakoko na bakoko. Nde nabengi koko ya ba Brian côté papa, natuni ye: "Papa Tedi, nazoyoka nini oyo ngai nayoki?" Abi na ngai naorappeler yo, arappeler te na bandi odéranger tout. Nde naye kosalela bavoice, nabengi na appel normal, nasali bavoice, tellement mona ye dérangement, naye korépondre o kaka ndenge oyoki wana. Na mito toza na morgue, tozotia Bridgestone déjà na morgue. Nagangi kwa Bridgestone, tobengana ye, ayeli biso papa na ye, papa Tedi. Nga apesaki bana na Herve te, napesaki bana na papa Tedi, parce que papa Tedi nayaki mama Mireille, bana bazotanga, apesa bana basisane, nasalisaka bango mokanda. Papa Tedi ayebi, Herve ayebi, napesa bana na pete te. Posa na ngai ezali justice esalama mpona bana. Bana wana baza bainnocent. Tobandi déjà makambo na justice, tomoni malonga eza te, toza na mbongo te, moto akolobela biso aza te. Donc leta na biso atelela biso likambo oyo mpona bana oyo bakokende kaka boye te, oyo ezali bazala bavictime ya bolingo ya baparent. Justice asala mosala na ye, tolingi tomona clair na dossier oyo ya Brian na Bridgestone.